Esengo mingi ya kuzana mbio banso mbae buo kula ndama naka ya tanda ya senkonto au ngu mama kwanze kincha sape na malongo mubimba mbo utiwepe buo ibo lamu na manaka na episoto timola manaka mwito ni kakabongo kutimola maka mama ike mwolelo toko lubila bongo mambi mateli biyamba lwe boni boni moto akukibongo kukoma zambi na lulingi nini ndeto za bongo na moko ya baibi yamba baiba kule kabongo kukamba au ngu mama kwanze kincha sape mwamboka jompia mazula vatara wa za bongo moko ya bakambi babi ya mbabike bibi jomi bongo awa uikolo mwa mboka mbote mbote mama mbote na balandi nyaswa merci lisusu pona invitation na tondio botondi sel penza mikolo bike boko leka bongo penza kuleka lisusu te na etando abiso awa na 50 boibolamu merci mingi mwalelo toko lobela lulinge kani moto kuki bongo kukoma nzambe izai penza mutuna uyo baimbo kabako leka bongo tuna moto kwa kukoma nzambe lulinge nipamba teba lubeti nzambe zai moto akanda linga rapete moto ale kabongo kukokanisana ye lulinge nini moto kwa kukoma nzambe d'abord isengeli na nu toye bake toujours na bandela kaka versi uyo na bible Nzamba lobi na livre ya Osée chapitre 4 verset 6 et mon peuple péri par manque de connaissance. Quelque part aussi balé lobi que Jésus arbi que esengeli boali koma lokola tata. Troisièmement esengeli koyeba que moto azali formé na matière nini. Matière source yo basala ki moto eza esprit. Nzambe azwa ki roach tope pe manaye, tope parti ya ye moko nzambe afanisa ngo na kata matia. En realite, mutuaza mutute, mutuaza li molimo efani na nzoto, eno nzoto efani na molimo. Parla, nene na le kati ya envelope ezali, nzoto mutu ezali na nzambe moka bata mawana. Men nzambe wana, mutu nyoso akoki kwa le koli saye. Parce que motu azali na nzoto mwambe. Donc oui alors motu azana nzoto physique oyo to monaka pona e fanda ka pena mokili physique et motu azana deuxième nzoto babengi nzoto éthérique. Nzoto éthérique e fanda ka na monde éthérique. Monde éthérique ezani ni monde éthérique ezali à chaque fois motu alalaka alotaka. Monde wana ya bandoto babenga kongo monde onérique. Alors monde onérique tango ozali komi mona na kati ya ndoto ezali na nzoto moko oyo efanda kaka na kati ya ndoto ezana vie nango kaka na kati ya ndoto babenga ngo nzoto éthérique à part nzoto éthérique motazali na nzoto oyo babengi nzoto astral ezali na banzoto astral mibale ezape na banzoto éthérique mibale nzoto astral wana ezali na nzoto moko astral inférieur nzoto ancestral inférieur ezape na nzoto astral supérieur alors nzoto ya astral wana efanda rapé na monde astral ezana de monde astral monde astral ezali formé na ba sentiment na ba émotion na biso soki mundoki alingi a saloma be a koluko soit na monde abandoto donc na monde éthérique ce qui a salio ma ben accord éthérique alessio peut-être musuni oloti yozolia musuni yebaka ke batseyo maladie yangwana ndoto nyoso ezalaka na signification na ngona monde physique ya par wana na monde astral kunande ezalaka soki oloti mais ozali ko pumbwa yebaka ke wana ekomi nzoto astral mais ezali ko vivre na monde astral soki na monde wana parce que na monde wana pesantere ezalaka te yokoki opumbwa tutu soki omoni ke bazali olanda yo opumbwe vedi ke yozali ki na monde astral inférieur na monde astral inférieur kuna ndoki alingi asala mama glove mabe akoya wate akoluka adresse na yo na monde astral inférieur soki amoni yo kuna soki a boteli yo meshe koto yo pe suki ekatani yo komi kofu soki babokeli yo maladi ya mpese kuna koto yo pe ozwi maladi ya mpese ezali lisusu na astral supérieur soki nzambe alingi apambola yo koko na yo moko alingi abimela yo na ndoto apambola yo ya kobimela na monde astral supérieur kuna nde ezalaka yo loti ozali opumbwa ozali pembe na baflaire kimia ezali sikoyo monde astral supérieur ya par nzoto wana tozali na nzoto tobengi nzoto mental makanisi na biso mpe eza mpe nzoto efandaka na monde mental defois yokoki ofandi boye makanisi na ekei kote mosusu
ezali déjà voyage au sali. Mm. Au sali voyage mental. Ezali pe monde. Eza pe na bateau yo bafanda kakuna. Par là, bakoki ko ale salo mabeka ka grâce à ma canisse. Domination ba domina ka mutu ndenge nene. Mutazui photo na yo, akangimi akomi ko imaginer que mama Glove akomi gentil na ngai. Chaque jour, azali ko ali sala kabongo, mama Glove akomi gentil na ngai. Lobi lobi mama Glove akomi senti que ya chafa ya komi komo na mutu wana gentillesse moko boye ni ya komi ko se développer. Pourquoi? Parce que déjà aller lancer ba pensée na ye, énergie na ye na photo na yo na makanza za yo penser que yo komi gentil na ye à la longue pe ni boko ki pe ko ande comme ape moi c'est na mobile. Parce que ils avaient déjà effet et les qui n'ont pas monté. Ils avaient manqué à Sala, le lendemain. Nazali pour serre. Juste pour serre, Nazali pour aller enseigner. Qui tient bateau par vos oies? Ceux qui l'ont enseigné n'ont rien à faire. Ils avaient pour serre, t'es mutu. Toi, la gisse gassé là, n'ont rien à faire. N'allez. Parce qu'à cas exemple, y a pas à voir. Ils avaient peine à. Parce que Jésus l'a dit, ceux qui ont tali, montent dans ma cantine, ma bé, déjà au sali, ma bé, voilà, parce qu'ils allent monde. Mais monde dans votre allé, maître Zakango, na manière moko inconsciente. Y a pas wana, ils allent d'accord, causal, bouddhique, atmique, christique. Ce que kibonzambe penza est fondé na niveau christique, corps christique. Jésus, azala ki mutu, normal. Mais azala ki prédestiné là à venir moko amunene et singala ki a travailler purification parce que plus moto akoma kapeto plus banzoto na ekola ka parce que ezali na bato yo banzoto wana ya mulimo ebela déjà ba koshoko ezala ya ko ngi ba benga ki mo santo le bete bo benga mo santo te pa matina nyati na moment wana alors ba koka ki na no ko benga mo santo te parce que nzoto yo physique ezala ki nano na transformation singala ki asa et singala ki a les obakour. Et c'est là qui a ça la gêne. Et c'est là qui a travaillé esprit na. Et c'est là qui Satan a mémayé le quoi la bébé ti na. Ameka mekaye. Et c'est là qui a développé purification na. Si manango c'est là qui paye à bala. Et c'est là qui paye alors milliards au baptême parce que yo yebi baptême moi Jésus. Bon, yeso bala. Bala ka kasité, libala na masanga wana. Nani Marie Madeleine. Azala ki limbola ba imboka lolenge kali butawo ko koma nzambe to ali continue parce que Marie Madeleine za ki mo sa Yesu babota ki bana misatu na kangi pala mpeza wane za na mokini ya mo na Dimitri mimi oye kutu mwana moko komo na ye peza ki sara moko pe ko ndimila ka Yesu wane ndimila Yesu oye bete Yesu za nzambe ah na boyi na ngate si koye bete Yesu bala ta bota te bala parce que yo ka te mama na nga yo ka esali na ba livre oyo ko bona na bibi oko buisa kondima ba imboka limbola ba imboka lolenge kali motoko ko esali na ba livre oyo batia pembeni ba benga ngo detero kan catholique motelongo la kango pona ni longo la kango parce que c'est la vérité o ba ngaki ba ba te évangile à Marie évangile à Thomas évangile à Judas Iscariote évangile à Enoch plusieurs évangiles la kangi parenthèse alors nini Jésus c'est là qui a purifié a se purifié c'est maintenant à comment qui na niveau christique alors pona moto ya comment na niveau a ki bonzambe et sengeli a sacrifié nzoto na c'est-à-dire yesengeli nini parce que Paul a lobi ezali na delo ezali obunda molimo nanga na nzoto nanga soki nzoto ezui esengo makasi molimo kitaka soki molimo nini nzoto o ale nyokolisi yango o salisi yango ba gene oboye sala ba masumu oboye ba posa nzoto boy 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 please nzoto ezali ko nyokoma please molimo komata mais avant nanu ni de molimo emata na colonne vertébrale na biso tozalaka na banyoka mibale parce que nyoka ezalaka kaka symbole satanique te ezali aussi symbole la divinité symbole la sagesse ezalaki pour rien te Moïse a telemisa ki nyoka Jésus ba comparer ki na serpent de rein ezalaki par hasard te Pharaon boka ki nyoka Moïse pe ya boka ki nyoka parce que na colonne vertébrale na biso ezalaka na banyoka mibale banyoka wana bale mataka na 7 niveaux ya colonne vertébrale. Alors, dans 7 niveaux, on a 7 péchés capitaux, on a 7 vertus. Chaque masoum, on a au long. On a au matin. Au long, orgueil, amati. Au long, kanda, amati. Au long, luxure, amati. Plus on a au long, ba masoum, plus on a au matin. Ce qui a l'air, il y a matin comme un niveau, il y a tout, il y a illuminé.
yoko koma capable ya komona futur passé présent mutoki na yoka kaya pamba yoko ki obiki sabato mais nyoka wana pe renversé akoki o mata plus okomi okoma mabe nyoka na yoko mata négative dès qu'alors matini yoko mi ténébreux kombo na yo ba komi ngo na livre de mort donc nini na le paradis kombo no yeko zala le lisu sute alors façon ce ko yako matisa nyoka wana ezali na ba méthode ebele ezali na méthode ya koluka kozala mosantu pona nyoka wana divin amatati na niveau ya mutu ye wana nde saint esprit ezali na méthode mususu ba benga ngo magie sexuelle ya kan kan azef wana lo ezali ba secret ba enseignement oyo Jésus banda ki ko ale enseigner en secret ba disciple ne ne ba disciple na oyo ba banda ki ko ale pratiquer na pyramide à Kefren un jour na kolobela ngo de père ke ba tbaza la choqué donc ezali possible mutu akomana ni donc ni vanza mena go ko suki sa question na oboy mutu soki akeyi lola lola ezana ba niveau na les dernières niveaux ya lola molimo limo ka ezongi na cerveau nzambe mutu soki akeyi lifelo ezali na 9 cercles d'enfer na le 9e cercle stuka ya lifelo mutu azonga kana cerveau nzambe akomi nzambe mutu avuta na nzambe azonga kape na nzambe matondo mingi mambo ka Jean Pierre Mazola vata mutauta na nzambe akozonga pe na nzambe lolenge nini mota koki penza komi bimisa na milimo mabe oyo bandoki bakoko kanga tonga mota jom penza na bokono bike mota koki penza ko bika lolenge nini alors question est allée tellement simple pour leur mkuse boni boni moto akoki komi akoko benga na milimo mabe bon akoko mi bikisa na milimo mabe ok boni boni mota koki komi bikisa na milimo mabe alors avant na lobela na milimo mabe na koki ko ale pese exemple boni boni na no moto akoki komi bikisa na bokono naturel sans qu'il y a kende na hôpital topea luka prière bokono yo e wuti na maboka bandokite oyoki motu pasi oyoki fièvre oyoki boye maladie cancer ezali ba méthode yo na le meki meki ona batu esimbi pe méthode ango ezanine mai ezaka na mémoire mai yo kaka tomona koyo ezalaka na cerveau mai ekanisaka mai ezali vivance parce que yambo mokilie salema bato ba salema na livre ya ebandeli Genèse balobi Nzambe ni liboso molimo nae ezalaki likolo na mai ebandaki kwa lete pate pa likolo na mai venir nyoso yo esalemaki ebatamaki nanu na se ya mai me molimo santu ebandaki kukozela lilo banzambe deke ebimi molimo ekoti na mai ebimisi yango molimo ekoti na mai ebimisi yango molimo ekoti na mai ebimisi yango donc mai ezali na programme na biso nyoso pe nzoto mutu ezali na 70-80% ya mai na kati ya nzoto nae par là comme mai ezali kaka mai simple te mai ezali kaka kaka pona kwa esilisa ba posa na biso te kosukola komela mais mai ezali pe na rôle basala ki ya experience moko na laboratoire moko na Suisse bazwi mai moko balobeli yango maloba kanda batia yango na microscope ebimisi ba les cellules nango ebimi ba forme msusu mai msusu balobeli yango maloba ya gentil ba cellules nango pe ebimisi pe ba forme msusu ba comprendre que mai ezali o changer forme par rapport ya makanisi ya mutu soki ozali na kanda mai wana yekoki ikokoma poison un jour Hitler atantaka ya experience moko azwi mai balobeli yango ba maloba ya n ya kliwa ba le pesi yango ba docteur moko bazaki na ba le chercheur ba le meli ba kufi mais basali analyse na mai wana poison ezalaki te juste kaka malobo e balobela ke yango par là physiquement kutu ezali kutu makambo ya sipiri soit l'intete yokoki kaka kozwa mai d'abord esengeli koyeba ke non magie ebandaka soki okroa ke eloko eza pouvoir eloko yo yeko agir la Bible dit tout est possible à celui qui croit parce que makanisi na biso emetaka ba onde baonde ezali lokola ba rayon oyo ezali lokola TV télécommande soko fini na TV est-ce que yoko mona lumière bien na télécommande te mais oko remarquer TV est changé ezali ba onde mutu azali
tout ya yé eza énergie, énergie ana et allez yé metaraba onde. Dès que yo simbi mai yo lobi ke mayo yo ezali pone biki sanga. Nazana guatre dès que na komela mayo yo ezalo sambelite. Il suffit seulement quoi? Olobaka ka. Il suffit seulement quoi? Comme mai ezape na kati ya nzoto no dès que lobi dès que yo komela maladie ko limwa. Ce que croire en gros malade yeko limwa parce que ezali ba émotion na yo parce que ezali la différence entre maloba na ba émotion. Miracle et fandine na ba émotion. Et non na maloba et singali na sentir que eloko ngo yi et simbi et non que na loba ke et simbi et donc na éviter ce que ça nous comprendre les différences alors plus alors on allait croire que et simbi déjà na sali obika et ça l'était que tant on a komela moto na obika et singali déjà ngamoko na sentir que na biki et ça quoi essence na boaki na se et singali kaka na boaki na almet dès que na komela maiwana yo komona que maladie nyoso et ça l'est na sorte sa maladie té il est déjà quoi les limo voilà non la personne non formule naturelle ya qu'on limo ça va maladie yo donc il va boire quel yoté voilà dis moi normal ndeko yo koko mekango yo komona isala na mko mettre avatar la personne là bas formule yo ils avaient tiré à l'okuta ils allaient bah formule ils allaient et c'est expérimental pendant les cinq saka science ya mayele ya qui bon motona science ya mayele ya bolimo alors deuxième chose, boni boni ce qu'on a combattre ba force du mal. Tango yo ba li boke lingai maladie abolili tope boni boni na ko bundana milimo mabe. Avant na nuna li bengana blocage moko bo tope molimo mabe et sengeli na nuna li ça la diagnostic que molimo mabe vraiment zali. Est-ce que vi na ngai vraiment zali vraiment na milimo mabe? Oza na besoin kaka ya prophétité pour na prophétiser les pour nous y ba ke vinanga ezali na ba mili mo mabe ezaka na adesh moko na lobaka lobana nga bandoto na yo ngai na kolobela yo avenir na yo première chose miroir ya âme na biso ya avenir na biso e fandi nde na bandoto mais soki yo bandoto na yo depuis okoma ministre parce que na bato mosupi ba kwa kokanga bandoto te justement yango na lona lo soki yo na bandoto na yo yo les années ministre ozali journaliste mais olota kakaka ozali mwana classe ozali na même lupang wana ozala kakala je dire eza na molimo moko bolongo na kimbanteke mozolo taka abuzana na kimbanteke wana obligé jamais alors yoko évolue bien na plan leur physique ozali un mois olota raté loko la moko komena nga ke ya sali 10 ans olota raté alors soki diable lingi a détruire yo. Première chose à Rosala, c'est le rôle de l'armée. Ceux qui dépayent dans la guerre, ennemis à l'Ukakaya, les cas inaperçus. Tant qu'on a côté les binos, boyébité. Première chose, il y a un peu de caméra. Parce que dans mon lit, est-ce que déjà il y a un peu de lit? Bitumba lit, c'est un peu parce que ma coffre côté, il y a un peu de lit. Alors, il y a un peu de lit, c'est un peu de lit. Avantage, désavantage, est-ce que par rapport à positionnement, alors, ce que l'on a dit, c'est qu'on a détruit, il y a un peu de lit, parce que dans le livre, il y a psaume, il y a Job, il y a un peu de lit, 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 il y a un peu de corps éthérique na biso et bimaka et solo la kana ba esprit parce que na chaque 4 heures du matin na chaque minuit ezana na ba esprit oyo nzambe atinda ka pembe na batu nyoso pour na ko aller déposer ma message maintenant quitte maintenant ya nini capacité ya mémoire na yo ce qui alors ba aller avec la ngote alors ce que monico l'autre a raté yebaka que quelque chose ne va pas wana alors esengeli yo bunda parce que ezana na ba démon moko ba benga bango ba démon voleur. Alors, yon me sens so ki yo identifié wana, tala siko yon a vi na yo. Makamu nini ezo raka toujours kaka ndenge moko. Ezo raka toujours so ki na zui mobali, so ki ekomi kaka na programa makamu alibala, so ki kaka fami na ngayi bakomi osepe na naye, so ati nga na kobebi sa, so ati ye a kobebi sa. So ki ngayi na zali mwasi, nanyo yo mobali, deke na zui mwasi, so ki ekomi kaka pemene ya alibala, so ati ye a kobebi sa, so ati ngayi na kobebi sa. Donc, ye loko ekomi habituel, veni ke bale dote esprit mwobo emisyon,
Pona ale lande no e lande no e banda na simbakate ba les répétitions. Deuxième chose, soki à chaque fois yo pena na boulevard ya 30 juin ba étoile d'araignée kanga ko na boulevard 30 juin plus le même mon habit maître boulevard nini étoile d'araignée kanga na avion hôtel ni pesa pena na kati ya pepo boye boye makamozali aussi maté ezali déjà ba signe que bandoki bazali manipuler yo. Troisième chose, yo kongi yo les ali marié moi si topé mobile mais mon lit mon masturbation ezali ko ali loyauté parce que à chaque fois il y a qu'on s'est masturbé oyebi pourquoi diable il y a ça qu'a posé la masturbation na kati ya mité mabato pendant que au sambeli nzambe pesanga 1000 francs nzambe ko yana 1000 francs physique te ya ko yana 1000 francs énergétique donc il y a déposé on a un esprit dans le lobby ba ka belo 1000 francs diable pe atala ka à déposer les 1000 francs aïe à cotiser l'io mon libre masturbation dès que je suis masturbé je suis satisfait bénédiction à la et bimina satisfaction à yo diable à coloco tango à la bombe bye bassar à ma mère j'ai remarqué pas te bella lobby mais bandalore balé la kangaï prophétie que nous n'avons pas gagné la dv loterie comment nous avons gagné mais yo allez bimisa quand on a masturbation mon coup évité nous allons répondre à toujours bisou mais biso des fois toi les alakaba qui yungulu pourquoi dans le livre ya Esaïe nzamba lobi mato inanga ezipabite pona koyoka bino loboko nanga ekatanite pona kosala misu nanga ezipamite pona komona parce que nzambe amonaka fumi ya mwindu likolo ya libanga donc ya libanga mwindu bazipie elamba mwindu nakata mulili kasazali nde makamu na biso ya mabe ezali ignorance ezali deja defaut oyebi comment alors quoi les détecter œuvre à diablété parce que Paul a nobi discerner les esprits. Troisième chose, diable a koki aussi quoi aller attaquer yo à travers pasteur na yo prophète na yo sango na yo mwalimu na yo ngunza na yo yoka na bangunza yoka nan kasi basali basala nzambe bamuni so basali basala nzambe. Alors nini pona o tandela mutu loboko esengali yo sera sire que olala kina mobali no na butute olala kina mwasi no na butute osala ki rapport sexualité pasteur awuti ko sala ki ndumba abimina mwasi ya batu ayina loboko atandeli yo yangwana yokomona mutabiona bana basambelela ngai makambo ikoma lisusu compliqué c'est pourquoi esengeli pe basala nzambe ba se former parce que ezena na réalité belé comment alors yokoki otandela mutu loboko o prononcer parole avoni bénédiction comment alors yokoki otandela mutu loboko makambo na ye fumami ezali kou mobimbo yo Jésus apesa ki ba disciple na ye parce que na demi sapio yo chaque musapi et dirigea ka monde angélique moko ezali na 10 monde oyo ezali na pouvoir mutu mais ezali na 2 monde ezali na pouvoir mutu ezali 12 monde angélique 10 monde wana Moïse asalaki ba miracle grâce ya 10 misapio ezali na kon na musapio yo balati saka alliance ezali géré na ange Anaël. Ange Anaël azali géré ya planète Vénus. Planète Vénus ezali lié na amour. Amour wana ezali na meto nango oyo e vibra ezali or. Alors ba les maris tango ba balisa bango ba tsara bango na pacte na ange Anaël. Ezali soko na musapio ke dès que alors yebi kwa les manipulants ngo yokoki o benga ba chance mbo. La réalité, nzamba lobi, je souhaite que tu prospères à tout égard. Mais soko za na connaissance. Ce qui concerne ces alités, boyer, ces alités penza, au colibri penza, kofu lukati lokola makomi, et cela bongo koloba. Moi, ambo katoko penza. Pona yale, nzali alo na ba soukana na kanabiso. Bilamba balata kango na ba raconte ambo ngote. Parce que kope ko beba. Et c'est ce que makambo beba. Mais le lengo tout boye penza, ce que vous tenez mutu, kope ko beba te, puisque on a dit makage. Chaque jour, ezakana, un jour agira kango, ezali, puis alors les couleurs, et c'est que la talle, la noire. Ils allaient pour la mardi paix, ils allaient pour la samedi. Parce que mardi, ils allaient gérer l'ange à vengeance. Samaël, planète Mars. C'est un peu ces alliés, mais comme bien maintenant, Zoé batte. Makambo maye okolimbo la yango penza na conférence aux alliés yango le 1er juin ya mobu mo etodali na yango nini o bombe liba na nzambe nyoso bakwanda biso pete to comme na suka e manaka. OK. Alors na les conférences wana na bengisi ma expert, ma pasteur, ma prophète, ma évêque, ma chef, naba ngunza, naba bouddhiste, mutu nyoso. Naba pasteur pe ba koyaka. Mutu nyoso baya.
bangunza ba bouddhiste nzamba za na religion te nzambe aza amour amour e kabula abatu te nini kasi oyo opesa ba ba ko lande donc yelo na kolobelezali comment okoki koyeba ba secret ekoki osala ke ba ange na ba demo ba to sayo o ali tika ba combat spirituel ni yeko make o tindimbe demo musala o tindipe ange musala. Alors, pour aller participer à la conférence, on a essayé de s'enregistrer bien avant. Un numéro dans la WhatsApp, na vous pesa mon asuka, numéro zali 00 243 81 611 867 00 243 81 611 867 topé 89 64 72 798. En plus, na vous salape ba miracle, ba to yo bazali na ba malade ici na kate. Numéro, bah, numéro, numéro alors numéro 00 243 81 611 867 81 611 867. Nyonso yo na lobby ezaki kaka introduction, peut-être prochainement na ko côté la moins de détails parce que nazali na ba formule belé ya kokabela bato sika kaka ba ko ko benga yo nde ba ko ye ba esika o ko yamba ba conférence ezali donc conférence ezali secrète. Une conférence est allée secrète parce que Jésus a un enseignement mais ça n'a qu'à aller pèser dans les publics. Ndeko, yolingi yoye ba makambo yo pasteur na yo ayebi oza la kalisusu na posa basambele lote yomoko yaka yokozwa enseignement parce que maître avatar yazali père spirituel et y a plusieurs formateurs et mentors na monde mal, donc malgré que nazara nga pauvre mais nazali papa ya bani belé na monde. Matondo mingi mwa mboka Jean-Pierre Mazoua Avatar abeta zali penza tata ya bakambi bele bana nzambe bele babateli pate ebele awa oyekolo Kongo pe na mokili mobimba na yende tusola kibongo lolenge kani boni boni motako penza kokomisa kokoma nzambe pe bolandi bino moko pe memi biso penza okati ya makomi ya nzambe lolenge kani makomi si bongo penza kota lisama Jean-Pierre Mazoua Avatar esengo mingi akoza nayo na etando biso kasi toyebete zali penza suka temba la sima tokoleka susu kobiangisa yo pa bolimboli na bana mboka maimanso oyo ozali na yango ngana bino tokutani bongo mikolo mizali ko yabo sika kala manaka itando 50.